Euh, bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali. Euh, ngai nkombo na nga Papi Elifa, toza na Jean-Paul, toza na Guy, euh, et puis ndeko na biso Dedo oyo euh, image epanzani mokili mobimba. Soki biso toleki juste mpona koremercier bandeko nyonso oyo botiaki mabondeli oyo bopriaki mpo na ka ya ndeko na biso Dedo. Donc touti na parquet ya Bobigny e ndeko na biso aza innocent. Donc yango toye koremercier Nzambe et puis toremercier bino bato botiaki biso na mabondeli e Nzambe na bino asali. Que Dieu vous bénisse. Aza libre. Voilà. Bon, bandeko topesi kaka merci na kombo ya bandeko nyonso toyaki Ngabwa. Topesi merci na basoutien, na baprière na bino, na baappel na bino mpona kopesa biso makasi. Elelo ndeko, ndenge ndeko Papi auti koloba, aza innocent. Nzambe kaka moto ayebi. Topesi kaka merci na oyo asali. Bandeko nyonso toyaki Ngabwa, esika oyo bozali, ndeko na bino aza libre. Me bobosana libondeli te, esika bana makila na ye ezali. Mpe ndeko na aza ennemi na biso te. Nzambe mpe azala na ye, abatela ye. Azali mama ya bana na biso. Amen. Nzambe azala na ye, azala na bana. Merci.